tous à précision concernant ma camo ezoleka. N'a eu information, yona fimoko, bon, tu benga fi ou madame, Zawadi, boye bani très bien. Est-ce que tu peux nous relater entre yo na Zawadi, besoin de relation? Ouais. Nga ebele na komba Zaid. Comment nini? Zaid. Comment Zaina? Zaina. Zaina entre Zain. Zain. Yewana Zawadi. Lelo nga na okamwa kombo na yeko le vrai nom na yeko bima Zawadi. Na bengi na komba Zaida po Zaina tango aye Congo auti Australie aye ko se retrouver awa na Congo mettre liboso a Luka Izanga. Petit conseil na kopesa na ba pasteur. Omoni Congo zana basi ebele ya kitoko. Mais bati kaka kozala na ba momekani moko yela ka bango fo bazala très dur. Kanga na cadre ke azolinga mobali moko mais mobali wana nano alingi ete azana posa akoka kosala bolingo na mobali wana lokola bakoma mwasi na mobali de yo o simplifier yango na chama kamo facile akoma mwasi na mobali mais kombo ya mobali yango ayate kotangela bakoma mobali na temple abimisa kombo ya papi. Homme de Dieu azaki prudente. Ngai na osa musala sans que ye na yebake mutu oya eli mission eza homme de Dieu. Est-ce que nanga? Très bien. Mutu eli mission ke eza Mike Kalamba. Ngai na babimisa ki kombo wana te ya pasteur Mike Kalamba. Akena komba. Ayena comme certain papi. Na kamba fukami aleli alingiti système kamba watiki biloko na ye kaka meme dingo ngo aye susu toko pola après na 17h 16h ayo changer maloba toko gade de est-ce que comprendre que azulu kababes mutu soki déjà la akuluka la musa mais est-ce que yo depuis ndeko yebanga makambo le sula loba na mboka o salama na confirma mambo loba ya ba comédien ba kolangisa makokufa na moni salama akas et salama. Passe à Satan. Merci fidèles internautes, nous sommes clébois.com. En tout cas, salut là où vous êtes, en tout cas en train de nous suivre partout dans le monde. Nous sommes clébois.com, la chaîne d'actualité. Pour l'information, ensemble avec les vôtres princes Bakali Monaroi. Je reçois
un guérisseur, un maître spirituel avec qui on va décortiquer l'actualité, on va parler ensemble avec nous tout au long de cette émission. Lui, il s'appelle Maître Mitterrand Champagne, Maître John Lipasa Satan. En tout cas, avec qui on va décortiquer l'actualité, on va en parler. Merci mon patron de la nation, merci Mangaya Pichubos Lady, merci infiniment. Jordi qui est derrière la caméra, fidèles internautes, merci à vous pour votre attention particulière. Merci mes différents partenaires et je vous informe déjà qu'il est l'artiste musicien Bijou Lionel Messi, un artiste musicien qui est en train de préparer un maxi single, un album, pardon, qu'est-ce que j'ai dit, un album qui s'intitule Mangwele. Pourquoi Mangwele? Tous, vous allez savoir ça après la sortie de ses grands albums. L'artiste est à Dubaï en train de faire des clips avec une forte délégation, une grande équipe aussi. On a aussi le clip où il y a des gars après Dubaï, à Kinshasa. Après Kinshasa, tout Kenaye ensemble les poteaux à Turquie pour la continuation toujours. Il y a un clip naye. Merci à toi parce que Azam Mwana Mabele Mwana Barumbu, Bijou, Lionel Messi, artiste musicien mélancolique, Oasa produit et puis soutenu par support international en tout cas, grand mécène de la musique congolaise, un artiste certainement qui est mélancolique parce qu'il sait bien faire la chose. Merci à Djamal Mukuna, merci à Willy Mouché, Nico Damboka, merci Maman Emiline Zemba, tous Pepele Ambetolo et puis Patrick Baraka. Eau potable, patron à Rivonia, tous en Lubumbashi, Kolo Zigoma, bientôt Dubaï, Patrick Baraka, eau potable, Tim Skabengele, l'homme des immeubles. Je reçois Maître Mitterrand Champagne, Oakena Sango, Batu Nostu Babenga Ingavi, Prince Bakali, Maître Mitterrand Champagne, après Mamakamo et les Kaki, oh, ma fille Bakoufa ina boulevard, oh, boy na boy, Lelo Oyoyo, aïe, Azana Makamaro Loba. Je vous assure, Makamwa Goloba Lelo et quoi émerveiller Mokili. À quoi expliciter certaines zones d'ombre. Il est là à mes côtés. Bonjour Maître Mitterrand Champagne. Bonjour Prince Bakali. Ça fait bien, hein? Journaliste international. Oui, qui na voyage. Na oumé libandambo. Bonne santé. Santé qui toque. Na monisu et gaillard, hein? Tu as pris du poids. Oui, na ocho oumé la libandambo. Ndeni déplacement les bien? Déplacement les bien. Na Benin, Turquie, Dubaï. Voilà, Benet, Turquie, Dubaï, mais au moins, on a bien eu les lots nécessairement. Parce que nous avons un journaliste d'investigation, tout tambola pour que tous les mécanismes au enquête, tous la précision concernant ma camou isoleka. Nous avons une information, il y a un film bon, tu as fille ou madame, Zawadi, Boyebani très bien. Est-ce que tu peux nous relater entre eux et Zawadi, vous avez une relation? Zawadi, ouais. Nga na komba Zaid. Comment nini? Zaid. Comment Zaina? Zaina. Zaina entre Zaina. Zaina. Yewana Zawadi. Lelo nga na okamwa kombo na yeko le vrai nom na yeko bima Zawadi. Omoni biso toza batu moko toza ba maître spirituel ya mboka oyo. OK. Et puis toza ba représentant ya Vodou. Donc il charge à représenté à Vodou. Mais nga na lobelaka au clair, charge ba makambo nyonso oyo ya mboka oyo komelaka nga. Ba message ebele na pesa awa bomona esalama. Esalama. Oloba ba comédie ba okufa boy ba olandisama to mona yango. Bomona yango. Lelo to utana ba boulevard wana bomona ba accident salama oyo batu bakanisa biso tolia. Oh ba loba Mitterrand Champagne bomi batu. Ils sont allés bangisa mokili mabe ba mo benga Mitterrand Champagne yembela boy na boy na tala bonzoka ne maître spirituel. Lelo na koyebisa eza un petit conseil na kopesa na ba pasteur. Omoni Congo eza na basi ebele ya kitoko. Mais batikaka kozala na ba mekani moko eyelaka bango fo bazala très dur. Lelo Zaida, kombo tani zabati wana, kombo na yenga na ebele Zaina. Na mono maîtrisant bien Zaina. Lelo na benye na kombo Zaida, po Zaina tango aye Congo, auti Australie, aye ko se retrouver awa na Congo, mettre liboso a Luka Izanga. Maître John Lipasa Satan. Maître Liboso a Luka yo. Luka na Congo ezali ngai. A Luka yo na cadre nini? A Luka nga na cadre ke azolinga mobali moko. Mais mobali wana nano alingi ete. Azana posa akoka
kosala bolingo na mobali lokola bakoma mwasi na mobali de yo o simplifier yango na tia makambo facile bakoma mwasi na mobali mais kombo ya mobali yango aya te kotangela nga kombo ya mobali na temple abimisa kombo ya papi et c'était monsieur papi mais aza kaka na Kinshasa et ce que vous comprenez très bien bon toko changer maloba te ba esprit bazarata bazo comprendre likambo mais oyo zoloba yango bakosala ba apesi pe ba demande na ye mbongo basengaki apesi mais mbongo apesaki na ya okokati apesa mbongo ndamo si tosali makambo na banosa makambo na nga wana zawadi nga na yebele ko Zaida lelo to continue vrai non na ye zawadi kombo eko bima tango na eko mona bato bakomozo komba base ya ko salir homme de Dieu ya ko déshabiller ye tito na eko comprendre akomo pesa nga ba information na téléphone ya musala ndenge ezokende mwana mobali yango tolingani bien mais azolinga te to coucher na ye et ce to comprendre mais te faut ça là tout to coucher azolinga te to coucher na ye de ayaki na mission babima na ekaka pour réaliser mission à l'accompli donc azaki déjà influencé na bangumbia ya homme de Dieu ya homme de Dieu pasteur Mike Kalambai azaki déjà azaki influencé na bangumbia na ye donc azaki lokola ndeko mona ka barabi ba utiliser ka basi on a déjà préparé soit kende pa mutu wana soko ya miye bombarder bino mbale na ces gens ba bombi na nzoto mais homme de Dieu azaki prudent ngai na osa musala sans que ye na yebake mutu oya eli mission eza homme de Dieu est-ce que là très bien mutu eli mission que eza Mike Kalambai ngai na babimisaki kombo wana te ya pasteur Mike Kalambai akena kombo ayena kombo un certain papi ngai na bali musa akomi kopesa ba information na téléphone ndenge nini azomeka azokoka te na bima na ye me tolingani déjà mais nazokoka te nabi te ekosimba ozo rassurer kaka nazo assurer ekosimba si lelo tomona ba video na ye mwana mwasi nga moko na yeko sutuka ti na yeko comprendre ngo ke lelo ti omoni nga na leki boye na loba po bato bakomi kozwa ngo ekomi base et puis ya kosakana mosala ya nzambe wana aza mpe na bangudia na ye baoyo bainfluensa mwana mwasi po lelo adestabilize ye. Est-ce que une question avant de koma wana est-ce que mwana mwasi wana ningo benge Zaida Zawadi Zaina Zawadi ayaki ndenge bosolaki na ye autaki Australie ayekine ayebisa ki aza soutenu pe par bato bon ayebisa nga aza soutenu par bato te eta ke tango na ye sikoyo na kati ya temple ya kofongola dossier na ye normal aza bato baza na nsima na ye ayaki Congo azaki préparé et puis azaki déjà financement ya mbongo esi bapesaki ye aluka ya kodestabilize pasteur bafrais de déplacement et de risques nyonso baprime de risque nyonso azwa mbongo ya bien bapesa ye mpo ya kodestabilize frère Mike dena ndenge oloba noke no mobali yango esimbi eza du fait que bazalaki na mwa contact kosola na pasteur bazali eza na contact ya kosola na ye mais ye mission na ye comme ayelaki eza kokushe yango esengaki kaka fo akushe na ye kokushe wana ezali mpona kodestabilize ti lelo tomoni makambo ekomi oyo bosali bino mibale mebimi na monde est-ce que comprendre nga très bien ti lelo mpe mbongo na ye ndambo na temple asilisa te donc conseil na opesa na bapasteur de l'eau se révolter parce que mbongo na esili sa bosala mambino mibale no bimisa na monde parce que bi de confiance na bimisa ngo bi de confiance le de ina sepelité acte ya sali pona mosala nzambe lui aye ko déstabiliser dozo confirmer biso que non alukaki pasteur Mike Kalambai akokaki été mais nazo lobela yo akokaki été aksali bikota kota po azwa esprit na ye po lelo bakoma babima na ye. Donc il y a mais c'est fort. Zawadi a côté pas na yo pour esprit pasteur Mike Kalambai. Yende abandi koluka abimana mobile. Mais ce n'est pas que mobile abandaki. Est-ce que vous l'entendez? Très bien. Donc on a zolo ba ce qui est vrai. Et ta maître spirituel représentant vaudou.
naza na charge na Congo na lekaka émission pamba te. Mais maître toki na lisolo ngona no moi malembe parce que ba mama Emilie Nzemba tous pepele ya mbetolo ba hôtel biso na ba ya Gauthier Mascotte ingénieur de banque na ba noche boss ba hôtel biso noche boss na ba ya Bruno Lubika mongo ya propre ba Danisha no chinois congolais ya Foule Lukisu ba Nixon boutique la bière de luxe lisolo yango ndenge ezokendele tomoni su mwana mwasi yango Zaina oyo bozalaka naye na contact oyo bobanda osola na ye po asala stratégie atente mosali na Nzambe lelo oyo oyo omolobaki aza na zemi wana eza archifo ana zemi te azoluka baproblème baproblème déjà aluki akimi oyo akomosango na mosika mpo azala toujours na base eza nda créer base azo créer ba base ok donc faut bien comprendre mission na ezaki ya kosalir homme de Dieu comme asalir déjà azongi lolenge azongi azo continuer amone ti ba makambo ezokende na kosila anisko ala musaka toujours ezalaka na base pour comment na ezala kaka comment na ezala kaka de comprendre confirmer ma no Zawadi Zaina ningo bengele wana azana zemite ayaka na temple ya komba Zaina mais comment na Zawadi ok abomba kana kombo na ye abomba komba Zawadi na mobali ayaka na temple na komba Papi mais nzoka nde eza frère Mike ok parce que ndenge ndo sa moi question curiosité ndenge ndo sa moi travail yango wana parce que pasteur Mike Kalamba aza ya Nzambe et mon peu on doit mona complication et tout ndenge mais à 8 ans c'est pas quoi aux esprit là ah ok donc bomekani wana ezalaki lokola bomekani ya Adam na Eva okuwa kolia mbuma mais mai résistance ezalaki mais tisuka ayeko koisama alie mbuma wana pona diable mais un problème te mbalasima oza mayela zu mbalasima tamusuma kambo ekomela esute mais alembu maté parce que mission na yelaki pour abimana mais basalaki yango te mais kasi ayaki pour abimana yete kobima wana ye mwana mwasi asali ba publication ebele batu bakolobani même bateau bazotala biso bateau na du fait que basolo li basali vidéo bateau bamoni on penal qu'ils a confirmé bateau bamoni on qu'ils a confirmé yango to loba bala sima est-ce que makambo ne kozwa elisusu ata attachement boy kozwa ngo ba sous ata attachement vous comprenez donc il comme nyonso comme déjà vu la ngoma yele yango wana mais zo sala nga passe ndenge congolais alingaka akokaka ko changer makambo ya ko salir même muto azana kati ya mboka na ye ndeko na ye congolais la congolais balingani te yango monisi ko ngape na fandaki trop comme la zaïli banda mboka na yeskoyo na zongi na dévoiler. Merci beaucoup fidèles internautes pour une vraie version concernant cette affaire, cette histoire. Oh et lobby moi mokili trop par rapport à affaire Zawadi yoka frère comme on est né bimi sous Saina. Oya utagi Australie, to qui version tangauti Australie avec Kinshasa, ayo mon maître spirituel maître Mitterrand, maître John Lipasa Sata en tout cas a meké un peu expliciter biso concernant cette dame qui est Zawadi Zaina, nenga sala ba fausseté pour na comme il y a un grand homme de Dieu qui est pasteur révérend pasteur Mike Kalamba, tout monde a explicité biso yango ayaki mission mais mission n'était pas accomplie. Ayaki na mission abimana mosal nanzambe pour qu'il y a la vidéo comme c'était une mission kobima déjà attachement na ye on sala la vidéo pour que au salir réputation ya mosal nanzambe mais Dieu est grand tant baloba déjà que non nzamba nzambe ya juste nzamba sala nzambe moko ya malhonnête azala nzambe moko honnête il est là pour tous ses enfants yango na bomon mwana na ye akuyaki na piège wana te maître John Lipasa Satan to meka un peu kokota na actualité mususu yo oza spécialisé ningo lobi oza représentant ya Vodou na Congo et bangi sakayo te parce que kozala non kozala je ne pense pas que non kozala na bana nzambe te kozala pena bana na nzambe mais kozala représentant ya sexe ya munene boy comme Vodou et bangi sakote bank sanga te ezande makambo na nga makambo na nga na yeba lolenge ya kogérer yango ndenge nalobaka awa ke oyebi bien ke ngai ya liboso nazali chef coutumier na village na nga Congo Central Lukula nabotami déjà chef coutumier mpona famille toza na plus de 20 chefs coutumiers ntango nazalaki moke nazalaki déjà initié mais et vu que nazaki kolingaka mingi science ya Vodou yango la sala voyage ancestral ya kokende kozwa initiation
ya voodoo ya kotanga science wana lolenge natangi la science na nga malamu place baye kopesela ngai kombo ya maître John Lipasa Satan donc natana nga wana ezalaki na maître moko azali représentant voodoo ntango alongwe nga banome nga donc na charge moko te namonaka donc nakambaka yango bien petit lelo na zanga voodoo déjà eza pouvoir ancestral te ya biso eza mosusu. Parce que aux hommes mélangeants ma question c'est aux hommes mélangeants na pouvoir ancestral parce que aux chef coutumier au yesu na secte ya mindele za ba paya aux hommes mélangeants donc nga la tanga secte ya ba paya mais na tanga magie noire na tanga magie blanche te OK na tanga magie noire na côté ya bukoko ancestral eza pouvoir na biso ba indo lolenge nzamba kela mokili très bien biso nde tobungisaka boyindo na biso yango moni tokoma kobunga mais bokoko eza eloko eza naturel donc eza na kati ya makila comme na famille déjà ancestral yango eza base nanga mais magie noire eza nde kotanga oke kotanga ngo mais ancestral eza lokola mutu oyo abotama ayebi déjà makambo donc aza déjà initié depuis mwana moke donc et ça dérangeaka nga te mpona kosalisa nasangisaka yango mpe te nana mosala mosusu esengaka toujours ozaka na ancestral nana mosala mosusu esengaka fo kota na spiritualité est-ce que vous comprenez très bien nana mosala mosusu esengaka fo kota na spiritualité donc eloko edérangeaka wana eza te osalaka oza spécialisé beaucoup plus na genre ya travail nini po bate bele bino ekomaka neti ononga mingi ba couple nga mingi basu nga mingi boye mais mbala mususu pe okosala démonstration ya mbongo ebimi nango bon nayebi te si c'est donné à tout le monde mais au moins kokomisa bato ba riche na ndimi te ke boala na possibilité wana po nga pe na bangi na mono ye pe na voiture mo ya sika nayebi te so ba Dubai yango ke nego somi voiture ya sika naebelo na ba voiture mais ya siko na moni lelo neto ba lo kata on assassé lelo omoni ma mituka nga tambo eza mituka ya ba année OK tambo mituka pa année so 2021 na tambo mituka 2021 2022 na tambo mituka 2022 très bien de wana eza loko te omoni tambo ya ba maître tango zolo ba ki opesa ba to mbongo yo moko fuza na mbongo so za na mbongo te ba to na ba kondima te opesa ba to mbongo bokoko nga napesaka bato baporte monnaie magique te napesaka bato kodia kodia la mpona bakongo non kasi yango nde tosala mabe kodia eza mpona bekolo nyonso kodia eza eloko na biso bayindo eza nzambe oyo asala bakongo ye te asala mongala mais kodia na nde ezala naoka omona boutique boye biloko esilaka te otonga ndako nde kodia soki oza na kodia oza millionnaire kode eza eloko na biso bayindo eloko bato bakomprenaka te pouvoir ancestral to biso nde to néglige yango kode eza na baluba eza na baswahili eza na bakongo mais bato oyo bapratikaka kode ya makasi eza bakongo na bandande yango ya bandande wana bandako bandande mpe bala na bakode ekode eza na mikolo nyonso siko bango nde basalela do ata bangala mpe baoza na kode bangala mpe bana kodia ekolo nyonso eza na kodia mais biso tozosambrie bangala mpe akodia wana mpena neti baoyo ambandaka baotyango mpena na ebali na peshe omona mpe aboye peshe ambuyema na biso je vous salue tous les bangala tokomprenaka te ke ndenge eza wana kodia eza na ekolo nyonso soki yo oke koluka porte-monnaie magique eza biloko ya mindele sukasuka so adi kopesa yo ekolia yo ekoluka okoma kopesa bato makila mais ngai soko yepa nango benga meta na posa mbongo na kopesa mbongo ya libota na bino kode ezali na kokota contact na bancentre na yo mutu nyonso aza na bancentre na ye mais kode ya mpe toyokaka ke non fo boma un moment boma après au finish ekestopaka omosalela mbongo no normal non kode eza na condition moko soki yo oza nango na famille na bino mutu akolela aza te fo osungaka libota okosunga libota osunga na baofele esozolandanga seule condition code yango condition code yango wana sozosunga famille te code ekodisparaître ekozonga
tango ekozonga bakopona mutu mususu oya famille oya kokoka ko gérer code ya wana ata azwaki yango mpa na yo ekozonga sikoyo fo asala bacérémonie mpo mutu mosu afamille azwa ngai kaka ekozonga na baancetre na bango ok ntango ezongi na baancetre na bango baancetre tokoluka mutu mosusu ya famille oyo akokoka ko gérer yango akosunga libota kode eza teke ozwi yango bandi badiver na yo kobetaka famille kara mpo mbongo kode ya boko osisa yango te mbongo kode ya boko tonga baimmeuble bosali bacompagnie mbongo eza kaka ezaki ebotaka na chambre moko boye plein de mbongo to esalaka ndenge nini oui yango wana soki obengi nga exemple nga maître John oyo eza nini omoni eloko namoni onalakisa oyo eza lokola bizarre boye eloko oyo eza lokola kodia neti oyo namoni kaka carnet moko boye oyo eza mpona nini eza lokola kodia soki obengi nga partout oza na kotindela oyo eza lokola kodia na kotindela oyo yango omoni so natindela oyo mais oyo eza dimi oyo lokola kodia komona yango te boye dimi eza eloko ya bokoko ekotonga bandako eloko oyo kaka yango eza na bato ebele ezotonga bandako eloko oyo esimbi mpe eloko yango mwaki nakoti na mwa curiosité neti oyo mwa croix oyo neti eza symbolique yango ezalama boye utilité nango eza nini ndenge efandi mpe ya boye utilité nango eza boye soki obengi nga maître John nana posa ya code ya libota na nga nana posa exemple ya 10 000 euros exemple 10 000 livres sterling 5 000 euros nga nakosenga yo identité nakokota contact na baancetre na yo soki na famille na bino mutu moko aza na code ya te ya bino asalelaka bakozala na accès ya kopesa ngai mpo yo orecevoir yango nga siko na kotindela eloko oye kobimela yo place oyo okolenga soki olingi na sambeto na yo soki olingi na chambre na yo kaboye kaboye ekomela yo kaka boye ndenge ozomona ngo ekomela yo ntango ekokomela yo nga na kopesa air yo oza na cérémonie kosala te ke chaque 9 heures kendaka kofongola yango okokuta mbongo babimelo na kati ya kosala eloko te ka chaque 9 heures ake mbongo ebimi bato mosusu balingaka chaque jour te bato mosusu balobaka mosusu par samedi chaque samedi yo mpe omona chaque samedi ozorecevoir monta oyo okolinga so olingi 10 000 olingi 20 000 kaka yo soko ya chaque jour mabe nango eza te bato mosusu balingaka bango mbongo ebeleki mbongo wana mpe fo esila na journée na kaka to nde mbongo akode eza mbongo akisi te ekosila na journée te mbongo akode ezali okotonga baimmeuble okosala nyonso olingi kosala mbongo esilaka te eza kaka condition ke okunda oyeba kosunga baorphelin na kosunga libota na yo kotika badon bamerci wana yango eza bapouvoir na yo mais eza te ke yo epesa bato mo bamusicien mpe boye na podium yango na yango opanzaka la me neti nga naza na kode ya ngai soki yo ala mpe na ya yo naza na yango naza mokongo yango wana mona bona babwato panza bachampagne boye ezala nde mbongo kodia eza na kode na ngai o bamise baobwaka boye mise nasangilwa na matati yo nde eza kode na ngai eza na kode na ngai ya kopesa bato kokabela bato naza mpe na ma ONG baofele osala mpe ONG deja na baorphelina nyonso wana kode esengaka bongo kode esengaka te uti obandaki kolia yo osungaka bato te kode ekodisparaître donc kode ya bato fo bakompanaka eza mbongo akisi te mbongo akisi ezali portemone magie omoni neti eza boye cameraman bendango omoni neti eza boye yo omona kaka vide mais ekokomela yo na mboka oyo ozali omona boye ebimelomba yango na sambeto na sambeto wana ekoma yo okofungolaka boye osala eloko te ofungoli boye ozwi mbongo okomprendre est-ce que tokosala nanu je moko na yo mpona eloko ozo explike nga je moko neti na nini est-ce que eloko ndo ozo explike boye ekobimisa mbongo kandi evandi vile boye mpe ebimisi mbongo pourquoi pas ekobimisa mpo yango nde eza exemple na opesa bato wana tokokata caméra tomona to en direct te nga alingaka mambo kokata caméra te en direct boye kandi naomona yango vide boye tie na poche tozongisi te nakobenda mpe mbongo na kode ya yanga moko jamais nandimi te kandi eza vide boye. En tout cas, c'est une exclusivité, fidèles internautes, on va tous regarder ça. Bon, code. Oui, Zani. Oh, on a mis 200 au livre.
Ezo la tsake kodia o ngana bimisaka na bimisaka dollar te. Na bimisaka mbongo ya mboka nyonso eza mbongo barabi. Na bimisaka mbongo ya mboka nyonso oyo yo ozali. Est-ce que vous comprenez? Très bien. Ozana mboka o balia le papier oyo ezalaki vide et ici combien de dollars? 200 dollars. 200 dollars na babenga ngo dirham mbongo ya arabe. OK. Mbongo ba arabe dirham. Ya ba saoudien. Donc ebimisaka mbongo na pesi exemple po oyeba ke mboka nyonso zali mkodia oyo ekosanzela yo mbongo nyonso ya mboka oyo ozali. Ezala livre sterling ekobimisi ekobimela yo. Ezala dirham ekobimela yo. Ezala euro ekobimela yo. Ezaka dollar te. Pe kozala sans condition. Okoteka mutu te eloko moko te yo ba osala ka boye ko sala ba don chaque fin du mois na ko sunga libota na yo esili. Des points aux amants makasi na yango eza kodia ya libota batu bazana posa mbongo batu bazoni okwama surtout bino batu bozoni okwama ke okena ba plus de 10 magiciens ezo simba te maître oya yebe ancestralité akopesa yo kodia te nazoloba mingi na batu bazoni okwama okena ya 10 maître simba te benga maître John Lipasa Satan nakopesa yo ozoluka ozana posa nomination ya musala okozwa yango ozana problème obotaka te okozwa bana ozana problème ozo déranger yo ozwaka mbongo ekendaka boye ezeja bilakeli mabe tokorange yango ozana problème moko ke yo ndenge ozana soki kaka ozwi kaka mbongo kaka le même jour fo esila okozonga malamu bapromese ebele même bamaladi oyo eza spirituel okomona okokoma malamu donc so obengi ngai na traitaka nyonso apa kolamusa moto akufi. Merci ko bino batu mingi baomo critiquer bino. Oui. Tomoni a match à Léopard. Oui. Maître na bino. Maître banane. Maître na bino ya edi. Moto na ngengi. Aza maître na ngate. Loba. Olobi? Aza maître na ngate mais lisa. Kasi yende mtabaye non maître na bino nyonso tout match à Léopard ezalaki na maboko na ye. Bobimaki te, bolobaki te. Aningisaki mokili awa o Léopard eko gagner et non banana Léopard eko pour la après son élection non ba ko gagner mais tout le monde peut que non toza éliminé bino bobatamaki. Bon otuninga question loko na koloba ya liboso nga ezalaki te mais natala ba vidéo nyonso na na end. OK, tous les vidéos natala ki ba mettre belé ba ça. Ndwane ala moi mission de service kaka. Makamka ya musala. OK. Ba émission belé na sa na landa ki ba mettre belé pe ba sa émission. Lelo na koloba tozonga lelo na mboka na biso. Mboka na biso so toza na match bazwa temps ko sangisa ba magicien. Ba konja mboka. Totikali na croyance moko ya mort. Bato so ba yebi mort ye danger. Mais le lobo est bango moi ça sous danger te. Ba danger ba bima koleka ye. Nyati banani. Menga mo na za danger. Ba danger mo na ki danger. Ba danger ba bima koleka ye. Influence oyo koma ko salama po boyeba ye depuis kala travailler ba match. Ti lelo azaka danger na kala. Lelo ezata na été. So ezaki tana ye nega zaki na kala. Léopard ko sala inter. OK, faut à gagner. Tozoki na compter ya mutotangi maître na biso asa maître ya edi moto na ngenge ngana yebe di waza kache na maître spirituel bazelo bote yo zo kam sanga so tanga ongo ke na sur la polémique yo zo kam sanga so tanga mais ko ya bi kache a la possibilité de faire travail à match non kache a la possibilité ko beta mutu coup de tête KO. OK, alale lo tomber 1 2 3 Maya wana yebi kache mais lelo yo komi kache komi akomi maître spirituel eza archi fort. Lelo kaka di ngotangi akendaka na kamba avant kamba akendaka na liloba que atiki makambo wa prophète Konde Dominique ake pa prophète Konde Jérusalem mosako ake atiki babiloko na ye alingi lisusu te kosala kikaje aye kotika biloko na ye ake na kamba fukami aleli alingi ti système akamba ngo atiki biloko na ye kaka meme dingo ngo aye susu tokopola après na 17h 16h aye ko changer maloba toko garder de est-ce que vous comprenez que vous avez OK. Mutu soki déjà là akoluka la musa. Mais est-ce que yo depuis ndenge yebanga makambo sur la loba na mboka oyo salama? Na confirma mambo loba ya ba comédien ba kolandisa makokufa
namoni salama akasi esalama. Alors ce qui est au beignet maître na biso nini aloba na mboka we salama. Oui, respect azaki champion na kala. Biso peta on tozo kola totala bakachi na ye. Mais moi azaki na domaine ya match to yebaki ye grand félicitaire na match, mais lelo nazo informer bino azasu na puissance té. Pour ce puissance ezalaki mais na stade oyo na match à qualification mais faut to gagner. Mais mutu mususu zomona za na puissance mais connexion kokutana na ministre solongo ezate. Po akwa ko sala match. Alors mboka fezaka na terre ko sangisa ba magicien ba lukaka bango soki match eza na mboka. Eloko na koloba. Merci Maître Mitterrand. Champagne, to como chitena déjà comme la télé c'est l'état. Maître John Lipas Satan. Oui, oui. Comment on a décrit Bangi Sarama B, comment Oroz à la Jimo Yandoki. Oui, oui. Yosa guérisseur. Mais comment Oroz à la Lipas Yandoki, on va tout banga Satan. Oui, oui. Moutidaso a bengé Satan pour Babakima. Lipas Satan ne répondait que l'olenge na kenda autant la science na ya maginois. La tanga malamu ya monde ba pesa ngai kombo ya Maître John Lipas Satan représentant ya Vodou ezangaki. Ils a temple no maki o kombo ya ngote. Dede na ngoloba prince bakali omoni musala we komo beba na sens nini batu mususu bakomi koyela batu ba influence ba mettre mususu na ba plateau alati ba nzambala alati ba chapeau ekomi kokobangisa batu balandaka biso. Est-ce que elo mona koloba est-ce que yo mona déjà maître avocat ou sango alati sultan na ye azotambola na balabala rien esalaka te. Donc c'est que basultani wana batongelaka bango yango na bamama tongela pour sultani eza sacré ebimaka kaka na temple na ta ya mosala. Sultani eza sacré jamais ebimaka na émission eza makambo mosusu mosala eza makambo mosusu. Mais lelo nazoyebisa bato oyo balandaka biso botika kolanda bachalacto oyo bazokoka kodetourne bino oyo bozolobake bozonyokama bazokosaka bino bazobebisa magie. Mais magie eza ya kobeba te, magie eza ya solo. Soki okutanaki na maître moko ya pirate yebaki na mokili pirate na original ezalaka bomeka Maître John Lipas Satan puis original ezalaka retrouver na oyo bino bozoluka. Très bien. Numéro ezali plus 243 85 197 67 69 de Yawili Moucheni. Plus 243 Yawili Moucheni 197 67 69 plus 243 85 197 67 69. Ouais, est-ce que le numéro est dans WhatsApp? Ils ont WhatsApp, so ko benga ko zwanga ngai moko. Problème le so zanango na ko sunga yo apa ko la musa muta kufi. Totika botika ko landa ba influence ezanga tina mutayeli obike ko ebele awa à la démonstration banzamala bangele on s'appelle la modernité. Magicien civilisation. Magicien azala soin. La cara danger. Au clé de contact. 2021. Faut en ami tuka, faut en na ndako. Basket à danser. On peut se rabattre mbongo. Oh, États-Unis. Puma. En tout cas, ça n'est fini. C'était Maître John. Fidèles internautes, restez branchés sur clebois.com. Bonne suite des programmes sur notre chaîne d'actualité et d'information. Quant à moi, Prince Bakali Monaroi, je vous retrouve dans un autre prochain numéro. Avec le même plaisir. Merci à toi Jordi. Merci à la grande équipe de clebois.com. Bye bye. Merci.